Eza mpe na bamisusu baza ke aoyeba ke mobali na nga ndenge ake bongo, basalelaki ye limero moko boye koto. Donc yo mpe olingi babebisa biloko oyo basalela ye mobali na yo mpo mobali no azonga. Wana mpo ye aza nganga te, kake wana bande kobwakela bato bakake ndeni. Eza bokoko ya mboka na biso. Ba oyo baza baluba bayebi ke mpo na kosala kake eza mpo na kozala nganga te. Le boss de Mac IVP, le boss de Mac IVP, artiste Philippe Panzou. Le... Mbote bandeko balandi bino baye bolandaka biso de partout na chaîne na bino toujours bolingaka mingi Canal Imparte Kin. Toujours na emission na bino kitoko temps de la chimère ememelaka bino ba news ya bien. Lelo tozwami bongo vraiment awa na résidence ya AD dollar, AD dollar toyoka ye alingi aloba nini. Mbote. Mbote yayo. Oui, maman, ça vraiment direct ya plateau na plateau na biso Canal Impact Kin. Omeka mpe koexplike bainternaute baoyo bayebi yo te, bameka mpe koyeba yo. Oza nani? Nga na koloba na nga te mpo la chimergie alobaka mingi, yo moko kaka oexplike bango, pesa na identité na yo mpo nga nayebi, mais bainternaute misusu baza wana bayebi. Nga AD dollar naza mwana ya Mamu dollar oyo mokili mobimba eyebi nga nde mwana na ye. Oui, AD dollar vraiment otali bien Mamu dollar, azalaka na biso. Mamu dollar azalaka susu na biso te. Vraiment toyoki ya trop, toyoki ya mingi, nazwi baappel de partout epai ya banisha Lubamba la patron na mai ya pio abengi nga non la chimergie biso toyebi Mamu dollar azalaki nganga moko boye na batiangu na bakimbatieke asi atika biso akenda, me tozoyoka banews yo kingandi kuna asalaka yango nga mpe mwana na ye na bima. Sikoyo yo meka mpe koéclaircir biso misala ya kinganga ya mama, nani atikala nango na maboko? Mama aza nganga, azalaka nganga ou pas? Mamu dollar ala nganga te. Mama banda otraite bato juste kaka na bokoko. Ya solo wana bokoko, mpo biso toyoki ebele, toyoka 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 toyoka, me ngai kutu te, ngai te, ngai yangani te. O la chimergie alobaka, o la chimergie alekaka mbanga na temps de la chimergie vie na nga nzubi le fuma mputu, mikilista libumu pla bambote esika ozali. Baappel ezokɔta de partout, balobi ke o mamwa bande kobwakela bato bakake, ezaki nganga mpo kake moto obeteli motu kake bu moto akufi, Kanta ngai mpe, ata yo moko ngai mpe na omona ngo kaka kibonganga. Te, alai nganga te, abanda otraite bato kaka na bokoko. Sikoyo kake wana mpo ye aza nganga te, kake wana bande kobwakela bato bakake ndeni. Eza bokoko ya mboka na biso. Baoyo baza baluba bayebi ke mpo na kosala kake eza mpo na kozala nganga te. En tout cas baluba nyonso bo excuse biso mpo ngai te. O la chimergie alobaka AD dollar nde azopanza teke, donc kake wana eza nde likambo ya baluba to eza ngai navandeli nde na kake? Donc kake wana ezali mama bande kobwaka yango na sens eza biloko ya kutima baluba to ndeni? Mama na biso abanda obwakela bato kake te. Donc yo soki oyebi bato oyo mama na biso abwakela ye kake, baya oloba te. Bozomona bino moko, bino moko bozomona aaa IVP de marque vutukile ngai yangani te mpo ngai mpe nayokaki, me nakomi komona ekomi kokende na bandenge moko boye. O mais lelo oyo AD dollar ye moko aye koconfirme ke Mamu national abwaka na ye bakake te. Bainternaute, bandeko balandi bino baye bolandaka biso, Mamu national azalaki na ye nde donc mama moko ya bokoko. O mwana abeli na ye soki tumpa na ye, mama akotraite ye. Mama azalaki na ye kobwakela bato bakake te vraiment. AD dollar, omeka mpe koexplike biso eloko nini earrivaki na liwa ya mama, nini ebomaki mama, mpo tozokima bonganga trop. Bien sûr mama azalaki nganga te, mais sibitima kaka boye tofanda toyoka Mamu national akufa. Omeka mpe koexplike biso eloko nini arrivaki na liwa ya mama. Bon, mama abelai na ye kaka, abelai ne normal na ndenge akufaki na ye. À part wana eya na eloko mosusu eleka ye likolo nango te. Bon, mama abelaki na ye et puis mama aye kokufa. Meka mpe koexplike biso lisusu, bainternaute vraiment bazolanda yo sikoyo en direct lokola bagina moko ya lampadaire, autrement appelé éclairage public, bazolanda yo sikoyo. Meka mpe koexplike biso na nsima ya liwa ya mama, est ce que mama atikaki mutu moko na biloko wana te, ke soki nga lelo naza te, natiki AD dollar moto okotravaille, soki lelo nga naza te, natiki un tel moto okotravaille na bamisala na nga na bandaki kosala? Oyo explike biso mama ntango akufaki, liloba na ye ya suka ezalaki nini à propos ya misala na ye? Bon, ntango mama abelaki, nga tozala ye na ye, ayebisa ye nga place oyo nga nakokaki te, yo koka yango oleka, e place oyo nga nasalaki bien, sala nde nga nasalelaki. Donc voilà, si je comprends bien, omeka na koko mpo nga nazo plonge, naobetela oka baplonge na libota ndenge mama aboti bino. Vraiment abota bino, yo ozali le né de la famille to ndeni? Te, nga na mwana misato. Mwana misato, oh là là! Mpo bayaya ya liboso bazali, tomona mpe bokonzi batikaka yango kaka na mwana liboso. Yo oza troisième né de la famille. Eloko nini esalaki, mafuta nini emataki mama mpo atikela yo misala na ye ya bokoko? Eloko nini vraiment esalaki mama? Ozalaki enfant chéri, obandaki kosunga mama na ntango azalaki na pasi, yo moto vraiment ozalaki garde malade ya mama na hôpital to ndenge nini? Point wana, bainternaute bazolanda sikoyo, baa na besoin bayeba yango, eh? Affection nini oyo ozalaki nango vers mama mpo troisième né mama tika yo na misala na ye? Normalement, pouvoir babotama nango eza te ke mpo ozala mwana liboso to mwana suka. Pouvoir ekipaka age te. Nga eza oyo nabotama nango nde yango esalaki ke mama na nga atikela nga yango mpe apesa nga yango officiellement. Vraiment, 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 Christian Père à motema ya Divine la Duchesse, balobi pouvoir babotamaka nango mpo oyo eza temps de la chimérgie. Nasekaka mpo na kanda te. Merci mama ya ozongiseli nga vraiment réponse moko esengi ozongisa. Pouvoir babotamaka na yango, mais na ndenge pouvoir babotamaka na yango, c'est-à-dire na ngai na, eh, nazoplonge kaka na ngai na plonge, namoni seke mama, donc à part yo, eza na motu mosusu te na famille oyo asalaka misala ya mama asalaka? Mpo ngai naa na banews, mais na lelo vraiment na asire, faut tovanda na yo, topanza nanu teke bana mpo to bayeba. Mpo nga banews ebimi, bato babengi-bengi nga ola chimérgie te. Ndenge eza wana, kutu bauti koperdre lisusu yaya na bango Agnès Ngalula. Bouti koperdre Agnès Ngalula, ye mpe atikalaki kaka na misala yango, akufi lisusu mort subite lokola mama. Bon, mort subite, c'est trop dire, mpo mama abelaki, ye mpe abeli kaka bafièvre moko boye ya bajour. Agnès Ngalula akei. C'est comme si, hein, biloko yango mpe tozocomprendre te ndenge mama akenda, Agnès Ngalula akei. Keba, tozobanga mpe lelo tomoni oyo boye na temps de la chimérgie awa, lobi mpe kuna ekozala toleki su na temps de la chimérgie, toye kopesa baprogramme ya baobsèques to ndeni? Rien, nga balia yanga te, nga balia yanga te. Pouvoir oyo nga nazwa yango ya kozwa, donc nabotama, pouvoir babotamaka nango, apesanga oyo ya ye. Donc ba oyo ozobangela, obangela yango mpo na nga te. Ela, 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 bino moko, bino moko bozomona Général Baluti 5 étoiles, autrement appelé lidusu ya munduki, mpo wana te eza na bale te na kati ya faut perdre. Vraiment, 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 nga nazokamwa na nga mingi mpo yo baliaka yo te, mais toyokaki mpe Agnès Ngalula wana azalaki mpe kaka na misala yango, baliaki ye. Bon, seke yo moko oyebi babarka na yo oza nango, oyebi babiloko no moko boye, seke wana babiloko asibiti na nzoto to ndeni? Naza mobimba. Eh. Naza mobimba ti ntango ye nayebi so ad dollar oyo akufaki azalaki mamu dollar. Vraiment, tika boye, mpongo ozobangisa ngai. Ekokóma o temps de la chimérgie mpe ekómi na makambo mpo ekokóma bongo. Nga ozobangisa nga, naboyi na nga Christian mpe abenga nga o temps de la chimérgie, seke yo okomi na makambo mpo ovandi pembe na mare. Nga mpe lelo nalingi nazwa nga kaka mopepa sika. Sikoyo meka nanu ko mpe koexpliquer biso, misala nini, malade nini oyo otraitaka, eh? Mpo nga mpe nde naza boye, nakozala mpe yare moko ya na temps de la chimérgie bu attaque na kati kaka na ndenge kaka ya barengenda, eh? Yo pesana panza na oteke, toyeba maladi nini yo traitaka, eh? Mpo bainternaute vraiment lelo, eh? Bobanga te, numéro ya telefone ekoleka kaka wana na babande d'écran, koleka nango ekoleka. Donc yo meka mpe koyebisa biso sikoyo maladi oyo yo traitaka, oza na spécialité ya maladi nini? Mpo ezalaka, mpo toyokaka mpe mama, ata tozozonga kaka, eza émission, ata owangani na yongo, mais toyokaki mama azalaka spécialité na makambo bakake. Sikoyo yo spécialisation na yo eza nini na bulo oyo? Bon, nga nazotraite mwasi oyo aza na problème ya kobota to mpe mobali, mwasi oyo mpe mobali akimi ye. Donc so oza na posa mobali na nga mpe nazonga, eza mpe na bamisusu bazaki aoyebake mobali na nga ndenge ake bongo, basalelaki ye limero moko boye koto. Donc yo mpo olingi babebisa biloko oyo basalela ye mobali na yo mpo mobali no azonga. Na ndenge kaka ya bokoko? Na ndenge kaka ya bokoko wana mpena, cope na ngai yango wana. Na osala yango, mobali na yo aozonga. Donc mwasi azobota te, na osala. Boza na baproblème moko na famille, bazomekameka bino, esengaka protection, na osala yango, na okango nzoto, moyen mabe wana ekóma eza te. Mais eza na baproblème ebele oyo elandaka kaka bato na nzoto, neti kosokola nzoto. Motu mosusu bakozala balatisa oyo bamasque dvs, mosusu okokozala bozwama baproblème to ndenge ezalaka, baparent bakufa, mapangu bokoma owelela, to mpe bakomi daya koboma misusu. Donc nasala yango, oya bosukoli nzoto mpona kolongola kaka esprit ya mabe wana na nzoto. Eza te ke oyo so basokoli yo nzoto kuna, baretour moko ezongaka te. Tosalela bokoko, eza magie te, eza mpe bonganga te. Donc nga vraiment nde naza na nga boye, Zele de la Chimergie, mpo nga mpe mobali akima na ye ngai. Sikoyo na ndenge kaka ya bokoko, mobali kaka azonga na ye, mobali azonga na ye, na osala nao ndenge nini? Sikoyo emeka mpe ekoexpliquer mpo bato oyo mpe mibali bakima bango bazolanda, bayeba te ya la Chimergie mpe asalaki boye mpo mobali na ye azonga. Sikoyo ndeti nga mobali akima, na koya eza likambo ya badollar na kofuta, mpo bino boa famille dollar, na ofuta dollar to na ndenge kaka ya franc congolais, to baprix na yo mpe ezalaka nango abordable, ozoaider no kaka population? Bon, santé eza na prix te, eh. Santé eza na prix te. Yo kokokima mpo na dollar to mosusu eza ya mokie, mais obebisa bomoi na yo likolo ya mbongo. Bazwaka mbongo likolo ya bomoi ya mutu te. Mutu nde aleki mbongo. Normalement nde tosalaka liboso ezalaka mutu, mbongo elandaka. Donc voilà, mpo ozomona ke ngai nazomona kaka makambo ya libota ya dollar eza kaka compliqué, mpo kotala boye badocteur ebele babimi bimi awa: o ngai nazotraiter mokongo, o ngai nazobotisa éjaculation précoce. Bazolobaloba ebele na batélévision par-ci par-là. Okokende boye, bataxer yo mbongo moko bokoki te. Okie mpe boye, bazotia toujours mbongo liboso. Siko tozocomprendre te, bango kuna na yo différence eza te, mpo bango baotraiter, yo mpo ozotraiter. Siko comment se fait-il yo awa osungi no population, eh, na mbongo moko boye oyo eza ke mutu akokoka nango, yo obikisi mutu, mais bango bazotia mbongo liboso, mosala mokie, mutu akokende boye abiki te, mutu akosala boye esali boye? Omeke mpe koexpliquer biso, mpo babimi ebele. Wana ya biloko mokie, babiloko ya baéjaculation banini wana, eza ba bokoko moko mpa na biso tobenga yango ya ebandeli. Ata bato oyo nyonso boomona mingi babanda oya na bango na ndako epa mama na biso, bayebi nga mpe baoyo baotala wana, mais ntina otanga bakombo na bango eza te. Bato yango bayaka mpa bande koya mpa mama, bayebi mpe yo. Oh, mpo nga mpe temps de la Chimergie, nalingaka nanga biloko ya boye, eh? Nzubi lefu mwa putu mikilista libumu plat, omoni esika la Chimergie anza nzumu kaka, eh? Nga nalingaka biloko ya boye. Sikoyo omeka na kotangela nga ata motu moko kaka lelo. Nakoloba yango ebele te, moko naboyi, mibale koma o temps de la Chimergie olekisi. Tanga kaka mwa motu moko wana oyo abande koya mpa mama, mpo eh, toyeba nanu bango, mpo tozocomprendre te. Yo koloba moko, me baza ebele. Moyen mpe ya kotanga bakombo na bango eza te, nakotanga te. Eza mpe na baoyo balukaka nga, bayebi ngai, me nakoloba yango te. Oh, donc bayaka mpa na yo, eza lokola nakoloba ndenge nini, moto azoteka biloko na ye en gros na en détail. Donc bato ya en détail bayaka kosombaka biloko mpa moto oyo atekaka, aza grossiste. Donc yo nde mogrosso na bango to ndeni? Nga na mogrosso na bango te, mais naza nzungu, eh? Donc nzungu ya Mamu Dollar eza na biloko ebele na kati. Donc moto ayaka oyo aza na posa ya olia, donc aza na posa nango nde yango bayaka koluka biso. Eh, mais nga nazocomprendre makambo oyo te, nazocomprendre yango te. Sikoyo boyebisa ngai, bomeka nanu bainternet oyo bino bozolanda biso. Ah, général Baluti 5 étoiles, Nisha Lubamba, la patron ya kati, autrement appelé mai ya pio. Vraiment nga mpe nazwi kaka baappel, bamessage ekɔtaki, balobi oyo il paraît-il bapasteur mpe bapasteur mosusu bayaka na bango plonge na bandenge arengenda, hein? Epa de dollar. Sikoyo yo moko meke mpe koéclaircir bango na minute oyo bazolanda yo, bamare Lola Digital, mama ni mama, mare Lola Digital, mama ni mama, na minute oyo avandi wana, aza en direct ya Canal Imparte Kini, ayoka nanu mpo bapasteur bakoti ntina mikili o Chimerge alobaka mabe. Antuka nga na nanga kuna te, mpo bokoti ntina kati ya mikili bapasteur, trop c'est trop. Ebele balobi oyo bapasteur vraiment bazoya kaka na bango na bandenge barengenda, basalaka baaction bamoto na bango. Sikoyo meka mpe koéclaircir biso, bayaka na bango mpe oyo baza na bango, bayaka otanga nao bakombo na bango. Na ebandeli deya naloba ye na yo, Mamu Dollar alai nganga te. De bokoko eboyaka Nzambe te. Bato wana oyo ozoloba ba pasteur to banani ba oyo balingi komona biso bayaka. Bayaka baluki pe tokutani na bango basali bazwi pe makambo na bango po eza bokoko eboyaka Nzambe te. Ata nga pe okokota okuti na o prier fort nasambelaka. Donc bokoko eboyaka Nzambe te. Sikoyo tanga nanu ba nzambe yango nanu ba pasteur yango toyeba bango kaka sikoyo po temps de la chimergie pe eh, ye pe eh, heure moko pe eh, nzanzumukaka. Sikoyo nga na nzanzumuki, tangela biso kaka pasteur wana moko wana soki azalaka na Moamba, soki pe na Funa, ye soki pe na Tshangu, lelo tozoyeba ye. Wana kotanga te. Nakotanga te me bazali. Wana obangi bango to baotindelo bafaya to nde? Te, nabangi bango te mpo na eloko te. Wana ya nango biloko te. Ntango daya baoya kozwa yango awawa, Nzambe aza ya biso tuti. Yo mpo oza na Nzambe, nga mpe naza na ye. Aza Nzambe ya mutu moko te, me bokoko eza ya mutu. Voilà, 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 voilà. Donc, bino moko ba internaute boyoki, bino moko boyoki. Po nga nazoseka na nga kaka po na na kanda te. Bino moko boyoki balobi bokoko eboyaka Nzambe te. Ah, wana vraiment etikali eloko ya temps de la chimergie. Bokoko eboyaka Nzambe te. Vraiment mingi ya koloba ezali mais namoni tozokende na chute. Mama na biso AD Dollar omeka un peu koyebisa ko expliquer ba internaute, pesa bango numéro na yo ya téléphone, o expliquer bango adresse ya ndako soki moyen kozala te bakozwa yo kaka toujours na numéro ya téléphone. Obwaki mwa hein, esalaka mwa ba yeyeye, opesi ba dédicace na yo na baye oyo yo olingaka, baye baza libanda oyo bazolanda yo en direct ya Canal Impact Kin, bayoka yo. Bon, numéro na ngai ya téléphone eza plus 243 914 65 74. Plus 243 914 65 74. Ok, merci AD Dollar. Moi, ba dédicace na bato balingaka yo mingi, hein, et ça moi bien, et ça vraiment ba nzubi le fuma putu mikilista libumu plat, et ça la kitoko makasi, et ça la bien. Bon, napesi mbote ebele na famille Dollar mobimba, Faïda Tilomba, Kalume Dollar, Jeannette Kalenda, petite sœur propre, de tobakisele Dollar na suka, Sarah Dollar, Jackson Mbai, Jagger Dollar, Chantal Mbui Dollar. Napesi ye mbote bango nyonso tu. Nabosani pe te ba pasteur oyo ya ngai, napie bino ba mbote place bozali, ba prophète oyo ya nga ya biso ya kati, napie bino ba mbote ebele, do ya bino nyonso tu mbote na bino. Ba musicien napie bino ba mbote ebele, ba musicien oyo ya ngai napie bino ba mbote, ba danseuse tout mbote na bino. Bon, eza na eloko moko mpona ba danseuse to pe ba musicien oyo amoni ke aza mpenza na posa binaka bien, loketo elemba, donc naza wana na okata loketo, donc soki nakati yo biloko na loketo façon obinela yo moko okamwa. Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah, c'est la fin de notre émission. Vraiment, tozo kende kende ga malembe malembe bino mo bomoni. Balobi temps de la chimergie ndezo pesa makambu nil par ailleurs. Oh, kendaki boye katisaki boye balobi oh nde temps de la chimergie. Boni boni te bambote na ngai vraiment ya na nzubi le fumwa putu mikiliste ya libumu plat makasi. Bambote na ngai ya mingi na yo mère Lola digital. Mama ni mama balobi epai na yo vraiment naliaka friti kitoko makasi yo wapi. Nisha Lubamba la patrona ONG Bilaka bambote esika ezwami yo, Nisha Lubamba mikolo nazobenga yo mai ya pio. Pourquoi pas toi Tatou Vusi, le roi Vusi, balobi autrement appelé Tatouka Diombo. Bambote esika ezwami yo vraiment mon président, Onema, président Onema. Ba gros bisous esika ozali vraiment président Onema, ciao ciao. Boni boni te yo. IVP de Marc Vutukile po ya betaka na na Suisse. Abetaka Luanda tango ya kine komi surprise. Ah, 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 na kosuka wana te Gina Mokwa, lampadaire autrement dit éclairage public. Vraiment na kiti kiti lisusu na se Sarah Dollar ma copine privée ya yo ya nga ya kati Sarah Dollar. Yo yebi to lobi to sala kaka nde toyokanaki. Ah, pourquoi pas lisusu à mon père que j'aime beaucoup Michel Agamba, des gros bisous à toi. Yende moto asala ke Zelda la chimergie lelo bomona ye na temps de la chimergie. Bambote ya trop, bambote, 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 vraiment bambote na ngai na Calais Dollar. Eh, vraiment kale dollar bambote esika ezwami yo mama ni mama lisusu ye apesaka makambo donc talaka kaka yo eh, na suki na ngai wana lelo nakoloba mingi te tokutani bongo à la prochaine inshallah. Le boss de Mac IVP, le boss de Mac IVP, artiste Philippe Andou. Le...